Bonjour de passage, bandeko nyonso ya TikTok, bos'abonner, bopartager tellement ebele. Tozwi ntango koleka baémission lelo te. Boyebake Katumbi, Mukwege bakenda kodéposer bacandidature na bango lelo. Nayebisaki bino ke avec la loi de père et de mère ou sans la loi de père et de mère, Katumbi akozala candidat te. Bondimaka te. Barecevoir candidature ya Mukwege, mais ya Katumbi barejeter yango. Bacandidat nyonso bayaki déposer babiloko na bango, badossier na bango, bazoya na baoriginaux, sauf ke Katumbi aye na baoriginaux te. CENI arejeter yango, mais elingi koloba te ke eza problème ya baoriginaux, eza problème ya loi de père et de mère. Donc c'est-à-dire, avec la loi Tshiani ou sans la loi Tshiani, Katumbi ne sera jamais candidat. Boyebisa bandeko nyonso balanda biso partout na monde, lelo amekaki koze kotika na baphotocopie, barejeter ye. Bye bye, à tout à l'heure. Kukusaba njo bongo, ata bote banakukana ni kukutupa njo bongo, ya mingi niko nasikia ni vya bongo, banakuja bolisewe. Immeuble Macron, en plein feu. Il est 2h, il est 2h58. Montre-nous comment tu danseras là-haut, là-bas au ciel. Montre-nous comment tu danseras quand tu verras Jésus. La danse du ciel, la danse du ciel, la danse du ciel, la danse du ciel. Bonjour de passage, bandeko nyonso ya TikTok, bos'abonner, bopartager tellement ebele. Tozwi ntango koleka baémission lelo te. Boyebake Katumbi, Mukwege bakenda kodéposer bacandidature na bango lelo. Nayebisaki bino ke avec la loi de père et de mère ou sans la loi de père et de mère, Katumbi akozala candidat te. Bondimaka te. Barecevoir candidature ya Mukwege, mais ya Katumbi barejeter yango. Bacandidat nyonso bayaki déposer babiloko na bango, badossier na bango, bazoya na baoriginaux, sauf ke Katumbi aye na baoriginaux te. CENI arejeter yango, mais elingi koloba te ke eza problème ya baoriginaux, eza problème ya loi de père et de mère. Donc c'est-à-dire, avec la loi Tshiani ou sans la loi Tshiani, Katumbi ne sera jamais candidat. Boyebisa bandeko nyonso balanda biso partout na monde, lelo amekaki koze kotika na baphotocopie, barejeter ye. Bye bye, à tout à l'heure. Kukusaba njo bongo, ata bote banakukana ni kukutupa njo bongo, ya mingi niko nasikia ni vya bongo, banakuja bolisewe Moise. Pardon, avancez, avancez. Kofi. Je crois que c'est la fin. On fait juste la déclaration. Oui, vous. Presse, nous vous remercions d'être présents. Nous allons faire juste un bref message. Comme vous le savez, aujourd'hui, c'est le dépôt de la candidature du président Moïse Katumbi comme futur président de la République démocratique du Congo. Notre équipe d'avance, qui travaille étroitement avec la CENI, nous a précédé. pour amener l'ensemble de son dossier de candidature qui est, conformément à la loi, au complet. Il n'empêche que la CENI nous a prié de pouvoir, à côté des pièces certifiées conformes dûment au regard de notre législation, lui apporter aussi les originaux. En tout fair play, ça ne nous a posé aucun problème. Nous dépêchons une équipe en toute urgence à Lubumbashi pour ramener les pièces originales. Ce qui fait que demain, ces éléments seront mis à la disposition de la CENI afin que la candidature du président Katumbi puisse être déposée au bureau de réception et de traitement des candidatures. Je vous remercie. Merci. Alingala. Alingala. Batata, bamama, bande. Lelo ezali mokolo oyo président Moïse Katumbi Chapwe abongaki atia candidature na ye mpo na kokamba ekolo Congo na milulu oyo ekoleka awa na maponami. Bandeko oyo toza kosala na bango bamemaki mikanda nyonso oyo mobeko esengi na CENI mpo na batia candidature na ye. CENI ntango etali mikanda yango emoni ete mikanda oyo bamemi na lopoto babengi ba photocopie certifié conforme ebongi mpe tomema ba originaux na yango. Lokola mpe toza na ba originaux na yango, tomoni eza likambo te, totindi na lombango bandeko na biso na kati ya lingomba bamema ba originaux mpo na tolakisa na bayi CENI ete mikanda na biso oyo eyaki na photocopie eza mpe na ba originaux. Yango esengi ete kotika mikanda oyo ebongaki esalama lelo, topusi yango na mokolo ya lobi mpo nyonso esalama elongo engebene na mobeko. Kasi eloko ya koyeba ete mikanda na biso nyonso eza ndenge mibeko esengi. Bobandi ete wana ezali début ya C'est déjà, c'est confirmé. C'est confirmé. C'est confirmé. En tout cas, topesi nyonso. Tout. Na carte de vaccination. Tout. Na permis de conduire. Na mangwele. Na nyonso tout ekoti. Au revoir. En ce jour historique, le mercredi 4 octobre 2023, Ensemble pour la République vient de déposer solennellement la candidature de Moïse Katumbi à la magistrature suprême. Au regard de ces considérations, cette démarche de dépôt de candidature ne pouvait que se faire sous les signes de la sobriété. Raison pour laquelle Moïse Katumbi a délégué son mandat. Ce dépôt de candidature répond à l'appel et aux sollicitations du peuple du Congo profond que Moïse Katumbi vient encore tout récemment de consulter. La candidature de Moïse Katumbi vise à restaurer l'intégrité de notre territoire et à redonner sa dignité et sa fierté à un peuple longtemps abandonné et oublié. Elle vise à restaurer la paix et la grandeur à un pays pillé et mal dirigé. Elle vise à donner aux Congolais le sens de la réussite et de la responsabilité au lieu du tâtonnement, des pleurnicheries et de la navigation à vue. Elle vise surtout à restaurer des valeurs comme le travail, l'effort, l'égalité des chances et la solidarité au lieu de la corruption, des détournements, de l'impunité, de l'instrumentalisation de la justice, des fausses promesses, des mensonges et de la vie facile. Pris d'un sursaut national, avec Moïse Katumbi, un nouveau Congo est possible. Dans les jours à venir, Moïse Katumbi va s'adresser au peuple congolais pour lui faire connaître sa profession de foi et les motivations profondes de sa candidature. Je vous remercie. Voilà. Namona bato mosusu bakoma bakomisa élection neti en fait bakomisa échec électoral neti nde raison d'être na bango, c'est-à-dire organisation na ye po dans structure na ye, ONG na ye, po epesa parfois même confession religieuse, po epesa il faut élection eleka bien te, po comme ça acontinue kodévelopper baprojet, bakatake balar ozomona eza faux cop, eza vraiment faux cop. Eza mboka na biso, so esimbi te biso tu to, So esimbi te biso tu ebebeli biso. Eza ndenge wana. Et puis bato wana basekaka biso. Nga nasala na mboka wana, nayebi basekaka biso fort. Omona biso na badossier na biso, tozoswana, tokende mpa na bango, batala biso, babeta bazobo na entre biso. Tozomona neti tozomata, tozwi mwa projet, bakati mwa folar moko boye, bokanisi ke yango nde vie. Te, vie ezali stabilité ya mboka, stabilité ya bainstitution. Il faut entrer, faut toyeba bango eza ndenge wana. Oyo eza mboka na biso. Moto d'ailleurs, bango mingi basepelaka so ezosimba te. So esimba te, toza faible, bazo attaquer biso. Talaka bilongo, depuis tobanda tozalaka na baproblème. Mpo ani il faut mpe biso tocontribue na solution. Élection, il faut ezala solution. Soki esimbi te, zela 2028. Bango bazwaki te na 2018, bayebaki te ke 2023 ekoyaka. Eye te, occasion ekozala sikoyo, bakoka mpe kolonga. Eza mboka na biso, bokosana eloko wana te. Baodrible biso, bakosa biso, tozondima, toya na badossier ya pambapamba, tosengaka balar, tolobaka esimbaki te. Te, soki esimbi, esimbi. Soki esimbi te, bokoloba yango mpe, mais bolobaka te ke esimbi te alors ke esimbaki. Donc en tout cas, bokanga bien, eza mboka na biso. Il faut tozala mwa patriotisme moko boye, tokaka mpe soniko makambo na biso, tokende loba epa bato, tozala na mwa dignité moko boye, na mwa fierté moko boye ya mboka na biso. Bon, merci beaucoup. Kukusanya njobo ata bote banakukana mikukutupa njobo ya mingi niko nasikia ni vya bongo.